Nella NG officiel. Nella NG. Écoute, like et abonne-toi à Nella NG officiel sur YouTube. Nella NG officiel. Pour l'actualité musicale congolaise, art et divertissement, écoute la voix d'or. Nella NG te dit toutes les vérités. Mura akotisaki Kovo d'or ndako mais mpo Kovo d'or abima ayokana makambo alobi ebota lisusu mbula azongi kaka na nkombo ya Sila. Nalandi bato balobi ke non, Mura alobi na ye mabe te, apesi conseil. Wana eza conseil te, wana eza manque ya respect. Aoloba na haine, na vibration, na maloba, na baimposition, na bacondamnation. Mais awa na mwa émission moko boye Mams asala yango, ekosala ata ba 2 ans, ba une année, 2 ans. Mams asala yango, alobela likambo oyo Kovo d'or aza kolobela lobi na kanda, soki mpe na haine, soki mpe na problème, soki mpe na imposition, soki mpe na impolitesse, mpo bato balingi baassimile ke apesa ye conseil. Est ce que Sila ana besoin ya conseil ya Kovo d'or? Mpo ye moko déjà asi aloba yango, ye moko déjà aloba yango, apesa baraison. Sila andi na raison apesa esu mutu lelo te, parce que apesa déjà baraison, aexplika pourquoi elle ne fait plus partie de ces milieux là. C'est pas quelque chose à sika. Sila aza consciente que c'est elle qui est sortie de ces milieux là. Et puis naza nango preuve, ye mo moto aloba yango. Naotiela bino nka mpo batransparence ezala, mpo napesa Mura raison. Mura mpe abimi kaka ndenge Kovo d'or abimi, malgré que Mura akotisi bapapa Elombe, babelvi. Il a fallu mpe kaka Kovo d'or aya kolobela kaka nkombo ya Sila mpo ayebeki ebota boye. Mura, qui es-tu? Mura, qui es-tu? Qui t'a créé, hein? Ozalaka nani, Mura? Nga na mwa parti anga tututuzi baboni mwa moke moke na bandai mpe kolukela bino mpe voice yango, place oyo Kovo d'or azolobela Sila, on dirait Sila aza camarade na ye. Eza conseil te, place wana alobaki eza conseil te. Mais malgré que eza conseil te, nazose résume kaka na maloba ya Kovo d'or mpo natela bino parti oyo Mams ye moko aloba ke ce n'est pas que non, moto moko akima ye. Sila moto akima ye aza te, ye nde akima, ye nde alongo ye. Ah non, ma mama chérie, ma mama d'amour, ebopesa bato leçon ti makambo oyo. Présent na bango eza passé nao, présent na bango eza passé nao. Mama, baocomprendre oyo bisika okomi. Mama na nga, Sila na nga, baocomprendre yo. Biso tolingaka yo mpo toyebi yo nde olongwa ya teke. Motu moko apesi yo embargo, moto apesi yo embargo, yo nde olongwa na nango. Awa na otiela bino na orésumé Kovo d'or. Kovo d'or alobi bamoni ndenge mokonzi ya Nollywood ake kuna, bato nyonso bayambi ye, mais ya ezalaki bongo te mpo aboma relation. Mais naozongisa bino sikoyo na maloba ya Mamsi ye moko. Émission esali soki 2 ans te, 3 ans, mais eza ya année passé te. Tokosala ba deux émission, mwa partie wana moke so boyoki Mams. Après na otiela bino sikoyo partie oyo Mour azodécortique place ademaraki sikoyo Kovo d'or. En tout cas, na regrette mingi mpo papa Elombe abimi une fois de plus victime. Na regrette mingi mpo Belvi peut-être ye mosusu ayebaki na ye te ke Kovo d'or oya koloba makambo asila mpo epesa babaku kanda. Azalaki nango conscient ke balingi bayelaka mpo etali ye na nini. Akoka olobaka likambo ya Nollywood ye moko te, fallait kaka kota nkombo asila. C'est ça un autre problème. Coucou à tous les Nela Chou, les Nela Cœur, les Nela Love et bienvenue à tous mes nouveaux abonnés. C'est-à-dire que tu es nouveau sur ma chaîne, n'hésite pas de t'abonner, clique la cloche de notification, aimez la vidéo, commentez et surtout partagez cette vidéo pour nana faire connaître batu vérité oyo. Ki bato so balingi babanda kobimisa Mam's mabe, tosi toyebi yango. Mais moi, correction, il faut ezala place wana. Correction, il faut ezala place oyo que ce n'est pas que moto apesa Mam's embargo. Eh. Mam's nde apesa bango embargo, ye nde abima, ye nde alongwa, ye nde alongwa wana. Bolanda. Akimaka soki vase ekomi na nini, ase retiraka na ye. Elle est comme ça, se retiraka sans bruit. Donc toi, pour comprendre qu'elle s'est retirée, ezala difficile po aboya problème. Ase retiraka ni sans trace. Azalaka bongo na amitié, ezala na nini nyonso, azalaka bongo, ezala na nini, azalaka bongo, azalaka large, asupportaka okotraite na basorte nyonso, okobenge yuma, komona ye, bamonelaka ye kutu oyo nini, parce que atikaka temps à la personne. Soki motu jusqu'à ce que achange te, okamwa, asupportaka makambo minene, mais pour un petit rien, elle est partie. Soki setonelaki. Oh là là, connexion yo bongo na nga, connexion tellement nazala kozwa yango directement à partir ya ligne, nazomeka esu kozonga wana. Oyo boyoki wana eza Mams, eza Mams, eza Sila ye mpenza, ye mpenza wana mpenza, Sila Bisalu Bekam. Ntango akendakenda vraiment, ntango akendaka mpenza, akendaka concerné oyo ezala ndeko, ezala nani, amonaki no, ah, azalaki ya na perdre. Eza en général ndenge na expliqué nini ya largesse wana, na expliqué. Deuxième qualité. Deuxième qualité na wana, koloba nini, nayebi te. Wana c'est au jour de métier. Ndenge aso akabaka, nayebi na koloba généreuse facile. Wana naza nango. Ça, c'est les gens, bato balobaka nanga, surtout grande sœur nanga Doris, no bandeko nanga nyonso, parce que bato basoutenanga na mosala lokwa bandeko nanga baza te. Bandeko nanga baencourageanga nake liboso. Bango balobaka ana biso nyonso azalaka na fo moko. Boyoka na partie oyo, partie eza très important. Avant nakota na mura, boyoki Mams, boyoki Mams, eh? Abi nini? Abimaka, bocomprendre te ke abima sans problème, sans trace. Bino moko boyeba te mwa problème ya mokie. Amirezima ti émission esali 2 ans, parce que eza émission na Ingrid, je crois 2 ans, même 3 ans passés. C'est pas une émission d'aujourd'hui, elle est déjà sortie. C'est elle qui vous a laissé, c'est pas que c'est vous qui l'avez, c'est elle qui vous a laissé. Et puis de deux, sa force pour faire l'art dramatique, qui est le théâtre, la comédie, ne vient pas de comédien. Ça vient premièrement de sa propre famille, ses sœurs, ses frères. Ce sont ses premiers fans. Bandeko na ye nde basoutenir ye. Donc, 4 minutes quoi. Très très profond. C'est-à-dire que les comédiens, elle s'en fout de vous. Elle n'a pas besoin de vous pour faire son art parce que d'abord, la famille, c'est une force unbreakable. C'est qu'on ne peut pas briser en français, quoi. Tu ne peux pas briser, donc ça ne peut pas, ça peut pas en tout cas, le lien familial, c'est un lien à vie. Ce qu'on force assis là, motivation assis là, kokumisa ya Sila euta na famille na ye. Donc eza mpasi bino bokweyisa ka boye, non. Et puis bafans na ye, baange adorable oyo ezali bahabakuk, bahabakuk. Tosisa yango ebo, tolanda tonton Moura. Donc lelo vraiment, tolandi. Ya bien, ye moto aleki bato nyonso na kokaba oloka bandeko na otolo. Moto ekosala défaut topesi kaka moko ta kuta longoli nde na bikambo. Défaut na nga, nazalaka na osilika noki. Colérique. E nazalaki kosilika noki. Soki nazalaki likambo, nazalaki na défaut mo, nasilika noki. Mais sikoyo na maîtrise yango, na domine yango, nakóma na analyse likambo: pourquoi nangi nasilika, pourquoi nasilika te. Est ce que neti omona boye, esili ozala na blessure mo inoubliable? Moko boye akimaka soki vase ekomi na nini, ase retiraka na ye. Elle est comme ça, se retirera sans bruit. Ebisi moto yango abandi obenga. Donc toi, pour comprendre que se retire ezala difficile. Voilà. Aboya pro. Donc nalingaki boyoka partie wana, boyoka yango su mwa début mpo naleka sikoyo na makambo ya Mura ntango aye korépondre Kovo. Mais oh, déjà eza déjà réponse na makambo Kovo alobaki. C'est pas que non, Ursile aza bien koleka Sila, non, c'est parce que elle n'avait pas besoin de voir toutes ces personnes. C'est la jeune et moi, maman de maman, la maman de nos cœurs, on t'aime comme tu es, maman. Reste toi, reste toi, maman. Donc silence na yo, kima na yo, kakipaka kokolo na yo ezotia bato très mal à l'aise. Je ne comprends pas ta position. Yango ezochoquer le plus, yango ezochoquer le plus. Wana ezalaki mpona tiela nanu bato baokanisa ke Sila, bacomédie ya poto nde babeti ekara te. Ye nde abokobenga bango. Elle est sortie des milieux d'eux, ye nde, sans problème, sans bruit, sans rien, elle est partie. C'est difficile de comprendre. Maintenant nazongisi bino kaka mpo na minute ezalaka susi te. O les paroles s'en vont, les écrits restent. Les paroles restent. Tokóma na étape ya kobomba baarchive, mama, archive ebombami. Ya regret na ngai ya makasi na makambo ezaka ke Papa Elomba azwi baballe perdue, Bellevie azwi balle perdue. Peut-être aza na ye mpe innocent na makambo yango, mais Kovodo, ntango alingi abima boye, abimi kaka po ya kosuswela biso mama na biso, soit disant na cadre ya conseil. Kovodor oyo opesa Sila conseil na likambo nini? Na likambo nini? Réponse na ye pasi azwi. Sikoyo tolanda Mura. Mura ayeli Kovo, atuti babordi kaka ndenge esekisa makasi. Kaka ndenge Kovo wana amoni kaka ke asali boye mpo atuta boye, batutami epa Mura. Mura mpenza, soki azalaki mwasi, munoko boye, mobali mwasi ofano ndeni oza munoko. Mura aleki atanga na munoko. Franchement, Mura aza munoko. Tolanda partie yango. Good aza na poto, soit disant lokola aza na poto, aluki liyebani, akutana na bato nyonso na poto. Akutani na bango, ekomi sikoyo problème. Sila, omoni ndenge opanza moninga ake poto, asangisi bato. Voilà, partie oyo eza na kati yango kaka mpo nayebisa bino ke Sila nde abengai na ye mutu te, ka nde botioka na vocal na ye ya liboso ya. Donc c'est clair ya te ke ye nde malamu, ye nde bosangisi. Non, ye nde abima, point. Tocontinue. Oyo loyembo nini ya sika ekomi kobima? Star ya mapapa ya Nollywood aza na poto, asangisi bato. Biso nyonso toyebi star wana alukaka liyebani, akenda koluka liyebani partout. Moto akenda kosenga bakotie na Nollywood oyo akozwela yango salaire te, akenda kotourner gag. Nga kutu nasala bafilm ebele, baémission ebele na bato ya Nollywood. Kutu nabakisela bino dossier mosusu, papa moko boye mpe bauti kokate likolo moko mpo ya nini? Azalaki mpe acteur ya Nollywood, ya mpe na actrice moko bakendaki kosalisa BBL, esimbi te, aosenga lisungi, maza actrice ya Nollywood. Donc c'est clair, Nollywood eloko eza te, zéro. Toleka. Yaluka liyebani ya spécial eza te. Mais effet kaka mbolombolo ya Bellevue moto abimi, j'ai vite compris que Bellevue moto atindi ye. Tala place Bellevue aye okota makambo. Bellevue ya bato, peut-être na innocenté te, mais peut-être ayebi ata makambo Mura soki Kovodor asali te. Mais lokola Kovodor abima na marque de la bête, na marque de famille libota, Bellevue azomema bankolo awa, Mura mpe kuna atuti bordure. Toleka. Kaka mapapa ya Nollywood, actualité ne ebandi lelo te. Bato nyonso babeta yango kara. Kobanda jour babimisela ye visa, bato babeta yango kara. Mokolo amati avion ti akei, bato babeta yango kara. Bato bandi okipe yango te. Eza baje ya baBellevue, po biso nyonso toleka place wana, toyebi makambo wana ndenge elekaka. Ah, donc baleka. Donc makambo Mura oloba seke ezala vraiment bongo kuna epa Bela. Ah, seke tokondima Mura, tokondima seke fo nandima Mura. Oza lokola ndako na biso, place nakolela ti. Nayebi ke papa na biso ase comporta, mama biso ase comporta boye, bagrand frère na nga bazala boye, bandeko na nga bazala boye. Donc so likambo ebimi, par exemple pa grand frère na nga liboso, par exemple likambo moko boye ebimi epa mutu moko boye, toyeba ye na bi oyo eza kaka yatu nini tabimisi yango, c'est clair. 50% raison, Moura, 50 50 50, bénéfice du doute. Bamoni ke mikolo baza na actualité te, bazokana te. Ale, bazwi mbolombolo na bango, ma chérie, babimisi bima, yo kende komanquer respect. Ah, mais Bellevue, bomoi nde ofingisa Papa Elombe. Hey, dossier bakisa. Wana baluka oleki na nsima, Bellevue aloke Papa Elombe, eyinda kaka o toleka. Te, Papa Elombe na okuta efo na dégrader ye. Omoi nde bofingisa Elombe Sukali Faustin. Mabe. Tani bofingisaka Elombe. Tala Papa Elombe, bato innocent, innocent, amour osali boye mpo na nini? Éducation eza Elombe. Mama e. Éducation, faut tosimba moto apesa. Éducation. Seigneur, innocent, bato ya tata Yesu. Afandi na ye, alukeli mutu makambo, alukeli mutu. Ale, bobimisi Kovo Rera aya kosala émission. Yo Kovo, nga matière nono esi ngai si nasisa matière na ozongeli, nafongoli yo, tobandi osala bajeune depuis ka nga na oloba yo bofongoli live nokoma oloba kala tokomosala bajeune depuis ka ziano na tiano capture na. Mama e, capture. Nalakisa bino capture, mobala Kovo azokomela na Facebook. Ta Kovo, yo ozomeka nga. Baproblème. Napesi autorisation. Napesi oyo badevoir oya korépondre nga na kati ya réseau sociaux, oya te, okima, ozeli mu star na bino ya Nollywood ya mapapa akende Poto mpo oyo bapesa monopole oyo kosala baémission. Mama. Me nga alinga bajeu, olinga osasa nga wana te. Nga asala bajeu wana na bino te. Mama e. Nga so na oloba, nalinga tout le monde akanga mpanga na ya yokanga te. Mama e. Ndi oza motu ya train, nde ofingisi Elombe. Bordure etutami o mama, mama Mure, Mura, Mura, yo bongo na tonton Kovorera, yo bongo na tonton, omemi ye mosika boye. Papa Elombe aza victime, eh? Papa Elombe abimi victime. Mura, mawe, ah, naoki bien te. Ah, tokei. Ta ndenge ofingisi Elombe, ntango na oyebisa bino baporte bokofongola, bokoyeba ndenge ya kokanga yango te, mpo bato nyonso asila na miniti oyo baza kimia, non, moto epeli na réseau sociaux. En tout cas, oyo vraiment Mura alobi, akosi te. Mura akosi te ke bato asila moto eza te, parce que moni eloko mona ye kocomprendre bacook te, il n'y a pas meilleur que les Abakouk quoi sur internet. Regarde comme l'internet est calme. Ah, moto epeli boye, Mura lancé boye. Omona moto epeli. Esa kozwa mida kozwa bato bapelisi moto. Eh, les Abakouk. Qui êtes-vous? Si là. Équipe makasi, ba warrior à théâtre. Teleka. Tolingi sikoyo tobanda. Est ce que vous êtes prêt? Prêt. Comme à la guerre. Tolingi tobanda sikoyo guerre, boza prêt ya koassumer la guerre oyo? Hey. Motuna kaka. Balle perdue ya pasteur ya bato mpe. Po tobanda na bino guerre oyo. Toza prêt, biso mpe toye, mpo bolobaka ke bato asila nde babandaka. Sikoyo biso nyonso tomoni, réseau sociaux mobima emoni ke bato asila ata moko te, ata moko te, ata moko te. Mais bino bofongoli porte. Belle belle fille, awa ofongoli porte, est ce que oza na maîtrise ya kokanga porte oyo? Est ce que oza na maîtrise ya kokanga baporte oyo ofongoli? Yango oyo bolelisaka pasteur de la foi, fukama, banda kosambela. Pasteur de la foi amoni makambo oyo bino bosali te. Amoni to amoni te? Atika na ye kojouer. Mais Bellevie, yo kotangisa kizenga Kovo te. Kovo aza moto akoya kosala baémission mpona kofinga bato te. Kovo aza kizengi. Mawe. Aza ya Kinshasa, non intégré na monde ya bacongolais. Aza ya Kisasa, ayebi kokoma te, ayebi koloba français. Ya solo te. Est ce que eza ya solo mpenza? Ayebi vraiment kokoma te, kotanga te. Eso eza bongo, eza vraiment mawa makasi. Pardon, mawe. Mais azofinga mutu, est ce que eza normal? Wana eza bajeune na biso bacongolais. Biso bacongolais tofinga makasi. Yo moko oza nango te, mozofinga. Ndoki. Belvi, na place otinda mokala na yo ya kovo, mwana na yo ya kovo, tangisa ye. Nzambe akopambola. Okozwa mbongo na yo te, obanda kosopa ngo kaka na babêtises, okaba mpo bato baya kofingela. Osila zwa mbongo wana, tangisa kovo. Kovo aza lokola ebembe na Kisasa. To ayebi kotanga te, ayebi kokoma te, aza ebembe, parce que makambo ekoleka ye. Akobimisela visa bo ayebi na ye kotanga te, ayebi te ke date ya visa ekoki koexpirer na date bo ayebi yango te. Bokosombele mpe billet boye, ovoyage le 18, tanga oyeba mokolo ovoyage, aoyeba te, tia te na vol. Mama e. Aza ebembe. Mingi aza na kokende Poto, faut bolukele solution ake direct. Ya kokende teke, bosomele avion ya transit mpo osala escale, atikali. Na monoko nyonso aza nango. Ayebi kotanga te, kotanga geti te na makambo wana te. Donc soki bopesi ye chance, bopesi ye visa Poto direct, en tout cas il faut osomele ka billet direct, azokita mbala moko. Soki ekobebele, ebebele ka na aéroport oyo akiteli direct. Po soki osali ka système ya batransition, ya transit, en tout cas bobomi ye. Surtout na Turkish Airline, bobomi ye. Poto okoma na Istanbul, akufi, abande na gauche to na droite. Oyo pikoli. Olie Belvi, olukilaka ye deya basolution aire yango oyo okotise na classe, atanga. Yo olobi mwana nga Remi, kende kofinga Sila. Mais Elombe, boyebaka Elombe osimbama. Mama. Elombe nde moto aza siko mokolo na bino. To kosala makambo oyo tolobaka na papa Elombe, tozobenga ye Elombe, simba bana na yo, kebisa bango. Elombe, simba bana na yo, teya bango. Papa Elombe victime. Po koza makambo soki ekomokoma sikoyo boye, eza grâce Elombe. Po so Elombe banda déjà koavertir bino, botika makambo oyo, bofanda kimia. Mais kimia ekota lokola bolingi kimia te. Mpo Elombe, so toloba boye, ya ayaka tourne na film ya Bellevie. So toloba boye, Elombe aki kokanga bafoto na bademer na minute oyo moto ekopelaka. Elombe aza kuna pour Bellevie. Alors Elombe, c'est le moment. So olingi bamanke yo te, c'est le moment. Yebisa mwana Bellevie apekisa bakoko na yo, bakoko no baremi. Osala émission, Sila asali eloko te, bafongoleli ye live, finga ye mpona kodétourner. Na comprendre mpe eloko yango te. Sur base de quoi? Ye nde aza mabe, Sila aza mabe, Sila aza mopanzi, Sila aza boye, comportement atufi. Botika ye, botika Sila. Nakompo ete boyoka pasi makasi na makambo nini, eh? Nayebi te douleur yango boyoka na makambo ya Sila yango. Akenda kuta na bato te, azala mopanzi monene. Bino bato bosangisaka bato, bozala na bino, botika ye, eh? Bozolinga kotingama na moto, ye moko atika na ye matingama. Boni kotingama? Motu bo alingi nde bino ta bo, ye nde alingi nde boyoka ye voice ya liboso, alingi ye nde abona ye. Bino botika ye, bino matingama. Ata bino batingama mpe motu boye te. Botika Sila kimia. Botingami motu boye lokola problème, ah! Pardon, tozokende koshite mbali. Botika ye, abima nde ye nde abima. Botika ye. Bokoki kotingama motu boye? Oh, botika ye. Ye nalobi yo Tabita, blokele nga na mama aka moto omekaka bobloquer, bokei nakosimbela bino Elombe mpo nalakisa bino ke Elombe nde moto aza la base ya baconflit nyonso. Ngai na kosimbela bino mpenza Elombe, nalakisa aza la base ya baconflit nyonso. C'est quoi ça comme histoire? Alobi français, Nzambe na ngai, buka kieti. C'est quoi ça comme histoire? Kieti muka. Elombe azomona te bana na ye ya groupe Simba bato tia désordre nyonso. C'est ça. Ah oui, faut Elombe, faut calmer bana na yo. Est ce que groupe Simba yango existaka kaka? Est ce que groupe Simba evivaka kaka? Eza kaka? Ah, groupe Simba yango mpe faut batanga yango bien. Groupe Simba, apparemment bango nde moto bazomeka bato. Dacosta alali, alamuki, aye ameki bato. Tomoni mpe koko na yo Remi oyo Belvi amesaka mabele, alali, alamuki, aye komeka bato. C'est quoi ça comme histoire, hein? C'est quoi ça comme histoire? Donc bana groupe Simba, bino nde bwana monopole oya komanquer bato ba respect. C'est ça. Mpo so tobi tolandela mpena bien, kaka makambo ebimaka na bana groupe Simba. Kaka. Kotonga ebimaka na bana groupe Simba, baaudio ya mabe ebimaka na bana groupe Simba. Donc bino bana groupe Simba bwana monopole ya koya komanquer bato ba respect. Sortez du milieu. Il faut tosimba Elombe. C'est ça. Elombe apparemment nzela apesi bino éducation bien te. Po bino nyonso bana Simba boyaka kaka kolukela bato baproblème. Oh là là. Boya kolukela bato baproblème sur base de quoi? Sur base eloko. Osimba Elombe mpo ekomela ye apekisa Belvi, mpo Belvi namoni so tolobele bondire ekota te. Donc faut tosimbela Elombe oyoka motema mpasi, alela. Comme ça okotika kotinda bambolombolo na yo bayaka kosala baémission à la con. Moto asali eloko te, afingi motu te, motu te acalculer motu te. Bozosala bavie na bino kuna, batoucher mpe bino te. Ale bondi, oh yaya, likambo ngo eza nini? Yo bolinga contrat ngo ya sila ezala ya bino na butu na moi to nini? Mpo kabo wana bino na moi, apparemment namoni ke esimba to ndire bolukaka ye mpe suti na butu. Na comprendre te, koto wana nde place na ocomprendre te. Ye nde abima, ye nde atika bino, ye nde mosumuki, bino basantu. Me nini boye botingamisila lokwa problème? Ah! Ah, bolekisi. Finga mpona kode boyaka kaka kolukela bato baproblème. Boya kolukela bato baproblème sur base de quoi? Nga na kosimba Elombe mpo ekomela ye apekisa. Donc ezala bapele te, s'il vous plaît. Ndeko Kovo, koko oyo ya 50 ans, yo kutu komanquer Sila eza yango problème te, mpo yo na Sila boya age moko. Mais lokwaka oza mwana oyo beza mesa mabele, yo faut tosimbela bino moto ya train. Elombe epekisa génération ya bana no ya groupe Simba, mpo Dakosa no asali film, asaleli mowei film no, tolobi eloko te. Ale tolali, tolamuki, bazwi Kovo, batindi ye. Ok, bazwi Kovo, batindi ye. Lokola botindeli biso Kovo, Elombe banda kopekisa Belvi oyo abokolaka baremi mpo bayaka kofinga bato. Banda kopekisa bango, mpo guerre oyo balingi babanda oyo, en tout cas nandimi te toko bokanga baporte oyo. Eza somo, eza mabe. Mabe makasi. Ekozala somo, ekozala mabe. Ka bato nyonso bazala na Belvi na kokomisa bango bacamarade na ngaka mpona matière. Wa Belvi, nazo promettre yo, bato nyonso bazala pembeni na yo, na kokomisa bango bacamarade na ngaka mpona matière. Oyebi nde okweyeba tension. Nga kuna Jérémi, tosolola te, tolia te, tomela te, tokutanaka esika bafongoli champagne, totrinquer, yo okweya tension. Oyebi yango, toyebi yango, tokoteli yango ti hôpital. Donc so olingi nakomisa bato nyonso baa pembeni, bakóma bacamarade na nga te, mpo yo kota hôpital. Bocontinue. Wana avertissement. Bocontinue, tokolia kitoko. Bozela oyo Remi alinga bongisaka, bozala natiela bino capture. Bata TikTok, bomona Remi kizengi, zoba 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 zoba, kizengi. Omona moto akomeli ye na Facebook, aza mwana mobali, akomeli ye: "Toi, tu es ma femme, je vais t'épouser." Ye mpe azongisi: "Bonjour." Moto ayebisi ye: "Mais réponds moi non, je vais t'épouser." Azongisi susu: "Bonjour." Ye phrase ayebi kokoma ezalaka bonjour na baemoji. Phrase oyo akoma ezaka baemoji. Soki akomeli yo, suka koya kokoma nde ezalaka bonjour. Oyo elandaka wana eza audio. Soki sikoyo eza na Facebook bongo, aza na incapacité ya kozwa na yo po Facebook moyen asala audio eza te. En tout cas, koto mpenza mura Kovodo, il faut aya vraiment, aya obimisa eloko, mpo soki abimisi yango te, kotingama ye mabe makasi. Il faut Kovo ya kobimisa eloko. Emura abeti, il faut Kovo ya kobimisa eloko oyo mpo Ha. Ayasala audio na Facebook eza te. Soki okutani na chance, okutani na WhatsApp, akomeli yo bonjour. Yo mpe so okomeli ye, ayebi otanga te, atie yo emoji. So amoniki okomi makambo eleki makasi, asaleli yo audio. Oye na place Belva alukela solution, alukela ye solution. Moto azokóma na 60 ans, papa mokolo lokwa Remi, mpo Remi aza mokolo, azokóma, aokenda le 60. Mutu mokolo boye, vie na ye ezokende na perte boye. Yo Belvi ozondima oprofiter na ye mpo afingelaka yo bato, eza kitoko te, eza lisumu na miso ya Nzambe. Belvi opayer un jour, eza lisumu na miso ya Nzambe. Eza lisumu na miso ya Nzambe. Papa mokolo lokwa Remi, papa ya 60 ans, ozotika ye afingelo bato, me na motu na ye tonneau vide. Sunga ye, sunga ye, en tout cas sunga ye, parce que ekozala meilleure des choses mpo bamboko ya kokende to mboko ya kolinga. Akende, ekosunga ye, ekosunga ye. Botaka moto lokola Remi nde aza bo asimbaka mbongo, mais azanga passeport, mpo ayebi esika kobandela formalité kosalela passeport te. Likolo nango kutu, ata oyebisi ye makambo ya voyage, abangaka na ye déjà, mpo ayebi ke azali na monoko ya kos'exprimer te, aza na eloko ayebi. Ebela monoko wana aza nango. Pardon, nyonso kaka kovo ezalaki nango live, nazwi na nga kaka partout, namonaki na okoka kozwa wana. Soki lelo Bellevue otombe, soki victime wana mpe eza 50-50, mpo apparemment Mour alobi nde bongo Bellevue asalaka. Papa Elombe kutu nayebi te. Papa Elombe nakoloba mpe 100% aza victime. Mpo nini? Mpona kaka motu moko alalaki bien te, aye kaka koluka makambo, adéclencher guerre. Guerre oyo ayebi ke bato ebele babima bavictime, bato mosusu bazwa baréputation na bango, babwaka na mai, bakofingama, eza pasi. Bokoki kosala émission na bino te sans ke botia Sila na kati. Sila aza na bakuke na ye, balingaka moto asimba ye te. Sila ye moko nde abima na ye na groupe wana. Sila ye moko aboya na ye kozala proche na bacomédien. Lelo bacondamner Sila. Pourquoi akende ye matanga te? Nazongisele bino vocal kitaki yango te. Ye nde abima, aboya na ye bino. C'est elle qui vous a largué, elle ne veut pas être proche de vous. Tokotravailler na bino lokola bacollègue, avec ceux-là que je coopère bien, totravailler. Baoyo toza na bango proche te, toza na bacamarade te, tokomonana te, tokomonana te. Ye moko abengibengi bato bayamba ye, bafilmer, bakoki mpe kokutana hors caméra, balakisi bolingo na bango. Mais Sila ye nde abima, aboyi na ye makambo ya bahypocrisie. Alingi na ye hypocrisie te, alingi na ye te ke bosekaka koseka moko ya semblant. Nde tomonaki Fatou Miracle na Ursile bazoseka koseka moko ya semblant. Aboyi na ye, elle veut pas de ça, elle veut pas une vie, elle va vivre moko ya semblant, alingi te, aboyi. Yo ozongi susu kasi jango a bobandi wenga mpe mama analyse, bokotisi nga, nazwi, nasali analyse, bokotisi nga, nga nazotala kaka bino nde bokobanda place bobandeli wana conflit nyonso. Biso so bino biso tozwi ti oyo asali nga, asali oyo, asali nga, asali oyo, asali nga, asali bino moko nde bobandi yango. Mais Sila lelo mpe ana ndimiki azalaka vraiment star ya les deux côtés, aka number one wana, eloko ochanger kuta eza vérité. Coucou à tous les Nela Chou, les Nela Cœur, les Nela Love et bienvenue à tous mes nouveaux abonnés, c'est-à-dire que tu es nouveau sur ma chaîne, n'hésite pas de t'abonner, clique la cloche de notification, aimez la vidéo, commentez et surtout partagez la vidéo. On se retrouve prochainement dans une nouvelle vidéo. Que Dieu vous bénisse. Bisous, bisous. Bye. Nella NG officiel. Nella NG. Écoute, like et abonne-toi à Nella NG officiel sur YouTube. Nella NG officiel. Pour l'actualité musicale congolaise, art et divertissement, écoute la voix d'or. Nella NG te dit toute la vérité.